Kombonango. Les grands cercles magiques d'Agrippa. Ok, na kata cercle magique, tanga ba kombo eza na kati. Jéhovah. Emmanuel. Tétragrammaton. Adonai. Ok. Bon. Bande konangai, papa. Malamosi makambo, papa kusa komia mwana biki. Eza na biki. Eza na biki te. Ekomami pe ba dessin ezali. Ok. Alors, kwa oyo bakundelaka biso na cimetière, kwa oyo batiaka wana ezali kwa nini? Croire aux chrétiens véritables et officiels. Io. Donc, io. Donc, croire aux chrétiens véritables et officiels. Matondo mingi, nabandi. Eza ebele ya kolakisa, mais buku e patomona weza buka nzambe. Bilongi ezomona, makambo nzambe ezomona. Ata moko te. Eza makambo ya nani ezomona. Satan na mukila na ye. Pono kima malade, kolia bilia lia te. O te, kisuka kendo ezalaka gu, ezalaka lengi. Pona nini ye mokwa lia ngote? Pona nini ye mokwa lia ngote? Nazako leka na nzela na moni publicite ya Kerigal. Motazo kamola, mabela ngombe. Namona ngomba la mibale misato na bi. Ceux qui nous ont conseillé le ministère de la Santé, Moto Fobakangaye. Bangombe ya yego la kisawana. Ah, vous avez dit que Bangombe ya ne sige zalak. Bangombe ya kerigan, baso koko lango wat. Mais à Tibongo, pour vous l'andar, vous nommez la miliki wana. Est-ce que miliki wana est la miliki en gombe? Ma kambo ya yetele. Bangombe ya le, Ngulu katinde libino makoso. Eza na mope malamu. Te bandego na biso te balinga kabiso. Samu ndele biso mbele tozate. Wabisuka dendo na makoso. Bandego na ngai baindo. Nzambe ya bakoko wa bingi bino mingi, mingi koleta. Mingi penza. Me, eloko moko, leta. Alingibo nzambe ya bakoko te. Soki leta zongi na bonzambe ya bakoko po asosola bonzambe ya bakoko bonzambe za lakani po duka bonzambe ya bakoko bonzambe ya bakoko bakoko bazakina bikeko bakoko bazakina kisi bakoko bazakina boye me pa bonzambe se revela ke pa bakoko na biso lobaki ya za kisi eska lobaki ya za ekeko ngidi mukuno lingelo bakisi lingelo bakeko Maweja, Mbombi Wanda est un ekeko. Mais ça être suprême, le Dieu tout puissant. Alors ce que Bolingi yete, mais nzamba ebisipino, bobenga ngai Maweja, bobenga ngai Akongo, bobenga ngai Nzakomba, bobenga ngai Mpungu Tulendo, bino bobongoli. Bolobote, nzambe kombo ne yasika Yesu. Mwenye nzambe kongone ya sika Yesu. Ayebisa kabino ngomo koloni. Mundele muta yena ngo. Alo mundele yena yango. Puna bolamu na ye. Bolamu na ye. Nde wana nzambe nukola kanise ni bino mokile zana mbongwa na leno. Nabolinga. Nabolinga te. Mokile kubongwa na ka. Kata. Lodi. Lobi, ezalaki rene ya mundele, agangi, asia sinisi tango na ye, mundele lokola za wana na mabele oyo bokonzi, ezali susu, te. Mabele oyo bokonzi, ezali susu, te. Oyo azana mo wana gazi ya pilipili, na kacha libo kasi asili, soki moto ya defi sakakomiko defa.
soki moto makasi bakomi kokangise monoko bolingo lobani aza lisusu makasi ngalesi esili ekomi tour ya baasiatique bachinois bajaponais bakoreye ekomi tour na bango soki bango basilisi bino bino bato bokodirige lisusu mokili oyo. Alors, vous se préparez parce que ça tango na bino. Tango na bino, Nzambe ati loboko siko epai na bino. Azako timbe na bino, bano kozako bota na ba periode oyo, bo neglige bango te, bo lesa bango bilialia te, bo melisa bango pe bimela mela te. Bo bana wana, bazali milimo ya tango ya sika, milimo ya renaissance. Minimo ya mbotama ya sika pona ko indo. Alors encadrement ya bana wane za na tina. Bopone na bango bino kwa kolia. Bopone na bango environnement ya malamu. Soki bano vibo pesa bana eloko boye. Ya yo bano pesi te yako tike pana nga. Soki obandie bana yo. Ngai peo ye. Ngai nalobaka na chaka mai na monoko te. Vaccin. Moustiquaire, pas au piège, bino. Mon boy, ma salle, ni ma moustiquaire, ou à la fois, ni ma nomme, ni à mon cas de tête. Si on a la tourne, on gongé à bon macamoto, à pèse à la malaria, à quoi c'est la camoto, ma chambre, na foie, à la salon, pèse à la malaria. Si on vous occupe, on gongé à salon, qui vous occupe, on gongé à chambre, na moustiquaire. Ma souci à vie la biloté, mais vous avez connu quoi ma. Ah, ce qui m'a donné, pas qu'il y a. Ah, ma tata, pas où t'es qu'on a tapé 50 millions de dollars. Si ma paix, c'est un go. Dans le bilan, il y a une belle élection. Ce qui m'a donné une belle élection, il y a investir. Ah, si ma yé. Si ma bani, il y a compliqué bilotata. Mundé la côté de la colinga biloté. Ce qui m'a donné un gars à côté, il y a racisme, il y a lobby, oui. Parce que, il y a un baïndo. Ce qui te boit racisme, tu vas comprendre que l'ingénierie. Avant que l'on ait sentiment, on n'est pas nanga. Il faut que pendant que la disanga, il ne soit pas na corbeau, léopard. À quelque sorte la chasse, à mon épargne à léopard, à bomi bango pour na bana na ye, wanande. Mais ça, c'est que vous mentez là, pour na bana na ye, il est pas sali racisme. Ce qui corbeau, à bon il faut que l'on soit. Bana ya korbo na zala mususu po ya kolesa bana na ye. Na prefere kukanga bana ya soso, bana endeke mususu po na bana na ye, ya sali rasizme. Bo soki ngana lobike ngape na kolingate bandeko nangaba yindo bakufa kabako umana kabango na bango. Na sali mate. Bandeke mekati ya ndaku. Kuma yoke ndeko linga na libanda, nandaku no baso kufa. Nandaku na omi nyoko. To bandela nano na kolinga na biso tozaba yindo. Ce qui est poison, et ce qui est un OCC. Au nom du racisme, à l'obi, ce qui est un thé. Ce qui est un thé, c'est un thé. Ce qui est un thé, c'est un thé. Fanatisme à Mindele. Monsieur Balobi, Mindele paye à pauvre Bazali. Bon, pour ça, la pour Mindele à pauvre Bazali, Bino Bandeko, Bosa Binaman à Bino Yakala, pour que Kangisangon à Ballon, pour que Kenyanon à l'aéroport, tout le monde à Mindele à pauvre à Poto. Bago Yambango. Parce que Balobi paye pour la Babou à Bazali. Et pour nous, si la solution est à nous. Et à Katsute. Toko koka kosala nyoso. Nini lelo toko mwona ke soki mundele azate biso toko vivre te. Na nini yango? O toko vivre te biso soki mundele azate. Bande kombote na bino! Mwote! Komi bete la maboko! Nga kanisa ki soki mikro ezate koko yoka te. Nzoka boyoki. Omoni. Yango wana.
période évolution zo salema ya musuni maître zanga mutu mokili ya molimo maître yo nzambe me mokili ya musuni maître zanga ni tata mama ndeko tina toza koyina boyindo poto nandi mindele potika kolanda mindele tozonga na boyindo na biso tokumisa boyindo na biso tupesa yango valeur